Bana poto, bana ya par-ci par-là, c'est bien moi votre serviteur Papa Maswaku, autrement dit Fally Maswaku. Désormais, à partir d'aujourd'hui, mission Nabino Bazabana na chaîne Moko Congo ya Lobby TV. Congo ya Lobby TV. Donc mutu tout na poto a zappé te ozaloza wapi mwana moko boye ya mukie abando pesa bino bilengi bana poto babi bilengi zande koto yo avec Darling Love kani na ebisa binut ngayo na ye mwana moko boye ya mukie akobanda kopesa bino elengi Darling Love to ba mwana esuka ya presse ye yo aye Darling Love vrai chéri sko ya mukie ta acoustique bola na biso Congo ya Lobby TV akomemela bino ba information ya moto akosakana te babi bilengi pena ndeza koto evandi pa Darling Love Darling mama non c'est kabango banani bazabana Darling Love ye yo babi mwasa nzoto mikie mwasa nzela ligne le rapport ya Lola oboyi sambo na yo mama nanga ye moto akosakana te Darling Love et puis Congo ya Lobby TV moto akosakana te bazabana banani bazabana to baboyeba yango bana pema nous ça a besoin de ça moi critique moi encouragement pozwanga na Facebook obeti rit ngalula mbaya na nyoso mibale na travailler na nyoso mbale nyoso na zawana pona bino ngayo émission la bino bazabana na zana ka pona sepesa bino pona bino bilenge la linde koto yo pona la cadette de la presse boya manga maboko polele et ça nga moi bien to kuta une émission la bino bazabana bientôt ezoya bye ezali kambo sentiment ya lelo si zenyango kanga bango ya lelo rhinos ko ba bloquer bango anti siribe